This woman, mama oyo maybe she was married. akozala zaina libala. This woman, Mamango maybe she had given birth. akozala se obe abota. This woman, Mamango maybe she was also born by parents. akozala yepe abota bana baboti moko boye. But we don't see anywhere Metozomona bangote na Bible. where those people are identified with her. Bato angoto moni teska ba identifie bango. We only see Eloko tozomona kaka her ye and her na situation. likambune ya makila. People Bato are with you bazana yo because you're okay. parce que ozana obien. Your husband Mobali nao is with you azana yo because you're beautiful. parce que oza bonzenga. Your wife Mwasi nao may be with you akozala nayo because you have something. parce que ozana mwa kantuku bianza. Your friends, Baninga nao don't even talk about those ones. kolobira kutu bangote They're with you bazana yo because you're okay. parce que yoza bien. But when a situation comes, Mais soki silikambe kweli yo you can look left, right, and center. okotala likolo na se mopanzi partout. And you begin asking yourself, Okobyo mituna. how did I even come in this world? Ngai nakoma na mokili wa ndenge nini? Was I born by a mother? Ngai nabotama na mama? Do I have an uncle? Naza na tata mwaso Do bipo? I have an auntie? Naza na noko? Do I even have a friend? Eske ngai naza pe na baninga? Oso Because the mituna. situation, Wale za situation? the only motive it comes for, the only motive it comes to do, Oyo santima ka likambo ka yaka po esala to stay with you, po ekangama na yo to chase everybody around you, po ebenga na mutu nyoso nzinga zinga na o. so that you can be like this Po with this. yo okoma moumwe pa na yange kangami na yo na nzoto boye. But I came under this anointing Me na ina sene pakwa to o. separate you Pona separe yo with every negative na situation situation moko that negative. the enemy has put upon your Oyo life. mungu na bamba yo. I said tonight, Na lobi poko ya there lelo. must be a spiritual Il separation. faut séparation spirituelle ezala. Tonight, Poko ya lelo. there must be a spiritual Il faut separation. séparation spirituelle ezala. Divorce is being done Divorce ezo salema. with your poverty. Na pauvreté na o. Divorce is being done Divorce ezo salema. with your sicknesses. Na maladie na o. Divorce is being done Pokabwanye salemi. with your loneliness. Na kozala yo moko. Divorce is being done Pokabwanye ezo salema. that the enemy had put upon her. Oyo munguna abamba ye. So many people you hear, Batata ebere bozawa. many people you're following me. Bato ebere bozali olandanga. The only friend you have, Moninga oyo ka the ozanango. only compassion you have, Muto ya kozala na yo is pembeni. the situation Eza nde likambo. that the enemy has made you succumb to. Oyo munguna asali yo okoma maumwe pana yango. Friends have abandoned you. Baninga basundoli yo. Your husband has abandoned you. Mobali na o asundoli yo. Your children have forgotten you. Bana na yo moko babosani yo. It is only the situation that the enemy has put upon your life Eza kaka likambo o munguna abambi yo yango nde eza elongo na yo. Lift up your hands as we pray. Totomboli maboko likolo tosambeli. Father, in the name of Jesus Christ, Papa na kombo na Yesu Masia. thank you for this beautiful day. Merci pona mukola malamu alelo. It is a day you have prepared for us. Eza mukolo bongisi pona biso. We believe that we shall be glad and rejoice in victory. Tondimike toza nesengo peko sepela na kati ne longa. Father, we have come here, oh God, in your presence. Papa toye na kati ya bozali samina yo. Overshadow us with your presence, oh God. Zipa biso na presence na yo. We are in fasting and prayer. Toza na kati ya kokira peko bondela. It is an opportunity to meet with you. Eza libakwa malamu tokuta na Show yo. yourself to us this evening. Mimoni sepa na biso poko alelo. Offload every burden off our shoulders. oh Longola God. mikumba nyoso na mapeka na biso. Remember your word says that come ye who are heavy laden and I'll give you rest. Papa kanisa ilo bana yelo bike boya epana ngai bino nyoso bozana mikumba na upesa bino Father, we are bopeni. tired.
papa tolembi There are some people, they are tired of eza sicknesses. na batu moko balembi maladi There are people who are carrying debts. batu balembi na banyongo There are people who are carrying deception. batu bazomema ba deception There are people who are carrying confusion. batu bazomema ba confusion. Father, here we are with our Papa burdens. biso yeyo na mikumba na We biso bring our burdens to you tomemi mikumba panao because we know you're the only one who can give us solution. parce que toyebi ke yo kaka yo nde mutu okopesa biso solution. Father, offload every burden from every shoulder. Papa longola mikumba nyonso na mapeka bato. Let your word come to pass in every person's life tonight. Papa maloba na yeko kisama na bomo ya mutu That nyonso. you take away every burden. Papa longola mikumba No nyonso. matter that you take away every Ke burden. olongoli mikumba nyonso. Olongola ka mikumba nyoso. Amen. However much heavy they are, Ateza kilonde nini. here we are. Biso yeyo. As these people raise their hands, Ne bato batomboli maboko na they bango. have different types of burdens. Bazana mikumba ya bokeseni. They have carried them for a long time and that they are tired. Bamemi yango tango mulai pe baza olemba. But here, there they come before Papa you. bangoyo liboso nao. Take away every burden. Longola mikumba Let nyonso. them go back free. Zambe bazonga polele. In Jesus' name I pray. Onode. Nalingopesera nga vaze vazini bote na kombo ereki bakombo nyonso ya Yesu. Yebiseke boyeri malamu na 40 jours. Vanda na se nzamba pambola yo. I welcome you once again. Natombeli bino boye imalamu lisusu. We are still moving in our 40 days of fasting and prayer. Tozokoba na 40 jours ya bajeni pe prière. I pray always, may God bless every participant in these 40 days. Nazo sambela mikolo nyonso zamba pambola mutu nyonso ya participer na kati ya 40 jours oyo. What you're doing, Oyo nyonso zosala you will know its value after you have held your testimony. okoyeba valeur nango sima ya kozwa litatoli. Even those who have come here today for the Ataba first oyo time, baye mbala liboso lelo. you are so much welcome and you're blessed. Totombeli bino pe boye imalamu pe bokopambwama. Opambami, bapambami. Bopambwami. Because it is an opportunity Parce que zali baku malamu. to come in the church where there is an activity of seeking after God. Koyana église bisika bazana activité moko ya koluka nzambe. So if you don't mind, Siko soki esali yo mabete. if I were you, Soki nazalaki yo. I would join us. Elinga ki yo rejoindre biso. Let us fast. To gêner. If you have never fasted, Soki so gêna na note na vina o. try it. Meka lelo. Try something you have never done. Meka ta mwa eloko yo sala na note. Maybe to give you the results you have never had. Ekoza na yango nde kopesa ba resultat yo mona na note na vie. Please stop feeling sorry for yourself. Paldo komi yo keraka ba mawate. Oh, how can I spend a day without taking O na tea? olekisa mukolo ndeni na lieloko te. Put your tea aside. Chati mopanzi. Put your lip aside. Swa mapa cha mopanzi. Do something new. Sala quelque chose ya sika. In your Christian walk, Na kati etambo linayo ya mokristo. try something new. I'm talking to those who are beginning. Oui, nasolo bila ba oyo ba nouveau croyant. Sala quelque chose. I'm sure God is not going to disappoint you. Naza siri ke Nzambe ako decevoir yote. And for my fellow soldiers, Pe ba oyo ba ninga na nga ba soda. those who are already in the system, Ba oyo baza déjà na kati ya system. God is about to do something. Nzambe akomi pene asala quelque chose. Please hold on. Pardon, bo continuer, bo Let us kanga. keep on. To continuer. Let us drive this car. To kumba mutuka I know oyo. it's not an easy one, Na yebi eza facile te. but God is going to give us the grace. Mais Nzambe akopesa biso Let na us ngolu. fast for 40 days. To jeûner 40 jours. As the Spirit of God instructed our Father, Ka ndenge molimo na Nzambe akambaki tata na biso. let us obey the voice of God. Totosa mongongo na Nzambe. The problem with the children of God, Problème moko na bana we Nzambe. are so much big-headed. Tozalaka na mitu makasi. You want God to do things the way you want, Olinga akosala makambo lolenge yolingi. but you forget that God does things in His own Mais way. obosa na kezamba asala makambo na ndenge na ye. One of the things that make Him different from man, Moko na makambo esala ezalaka mbulunga nepa ya moto. one of the things that make God be different from man, Moko na makambo esala Nzambe azala bokeseni na moto. He does things in His own way. Asala makambo na ndenge na You ye. wait for Him on left, He passes Ozozela ye right. côté gauche,
aleki côté droite He does things in his asala own way. makambo na ndenge na ye. So if he tells you fast, Siko soki alobi na okila even if you have ever fasted, ata soki omeka yango te you just fast. yo sala nano Obey gene the voice of God. yo tosa mongongo na Nzambe. Maybe God is going to deliver you in this fasting. Ekoza na Nzambe alingia kangola yo na kati ya kokila oyo. I bless you once again. Na pamboli bino lisusu. If you're fasting, lift up your hands. Soki ya solo zo gene tombola loboko na Let's mobali. pray for more grace. To sambela pona ngolu mususu. Father, I pray Papa na sambeli. as we are continuing to seek for you, Ndenge tozo koba koluka yo. give us the grace. Pesa bisongolu. It's not easy. Eza facilite. The enemy raises, especially when it's time to seek for you. Munguna telemaka mingi soki to telemi to luka He yo. sends the spirit of distraction. Atinda kamoliwa distraction. Father, we ask you, Papa to sengi yo. hold our hands, oh God, Simba biso na maboko in nkolo. this journey of seeking for Na you, kati ya mobembo ya oluka yo. so that we can come up to 40 days Poto kende toko matina 40 in jours. victory. Na kati ne In longa. Jesus' name we pray. Onode. Amen. Soki ozobeta ngo pona Nzambe beta ya solo. Today I came to continue with our title of this week, Building the Altar of God. Lelo pe na ye na koba na mama likambo na biso ya poso oyo ya kotongela Nzambe bitumbelo. I'm going to be having a sub-theme Na kozana na sous-thème. that I'm going to put under this main theme, Naza kozana na sous-thème oyo na kocha na se thème. Building an Altar of God. Kotonga bitumbelo na In Nzambe. other words, seeking for God. Na lolenge mususu koluka I'm Nzambe. going to go brief in, Na- in this sub-theme Na sous-thème oyo na ukenda nenga mukuse. that is somehow connected to building the altar. Yango nde kozala ezo connecté na kati ya kotonga bitumbelo. Because among the characteristics of building an altar of God, Parce que na kati ya ba caractéristiques na biso ya kotonga or etumbelo na Nzambe. having an altar of God in your life, Po ozala ne tumbela Nzambe kati ya bomoi na yo. prayer and fasting is among them. Losambo pe ko genesa moko nango. Listen to me. Landanga isikoyo. There was a woman in the Bible Ezalaki ezana mama moko na Bible. that we all know the story about. Oyo azana lisolo biso nyonso toyebi yango. He is in the book of Mark, chapter 8, Azana mukanda ya Mark chapitre 8. verses 40 up to 45, A partir 47. ya verset 40-47. This woman, I have come really to talk about her in details. Mama oyo na ye kolobela na mwa mozindo. We have heard a story about her. Toyoki lisolo oyo etali ye. But she was going through a special situation. Mais abanda ko traverser situation moka bokese. My Bible tells me Biblia na ngai lobi boye. she was a subject to a negative situation. Azalaki mutu moko azwami na situation moko négative. She was vulnerable to that situation. Azalaki agumba mena situation wana. Being subject means being vulnerable. Kozala moko ya likambeza ke likambango ogumba meli yango. Having no choice. Oza na shwate. The Bible says she was a subject to a negative situation. Bible lobike akoma komema na situation moko boye. She had a negative situation that had taken her over. Ezalaki na situation moko négative oyo ezwa mobimba na ye. Regardless of her trials, Ata ameka ndenge nini. regardless of her financial expense, Ata azalaki na ko dépenser boni. the enemy in their family had made her a subject to that pain. Monguna na kati ya libota na bango akomisaki ye azala moko na konyokwa na likambo wana. Esclave ya likambo nango. Esclave. Merci mama. The situation this woman was going through, we may read about it and we think it's just a story as we always hear about it. But it was a painful situation. Situation mama oya banda ko traverser ezake tokotanga yango to kanisa keza lisolo lokola masolo mususu me ezalaki lisolo moko a passe. Because it was characterized by other things. Parce que ezalaki kala ezali na ba caractéristique ya makambo mususu. It was characterized by rejection. Parce que banda ko yebana na rejet. It was characterized by a bad stink. E banda ko yebana na sola mabe. It was characterized by a divorce. E banda ko yebana na divorce. It was characterized by loneliness. E banda ko yebana kana mama wana kozala ye moko. So many people you're here. Batu ebele bozali awa. Even some are watching me over Miracle Plus TV. Bamususu bozolanda ngane tando ya Miracle Plus. The enemy
a family, monguna akamata ya chayo ne tumbelo ya libota to subject you to a negative situation, even in your entire generation. po akomisa yo moumbu ya situation moko vina yo mobimba You struggle until you struggle no more. ozo bunda ti olembi ko bunda You have tried all your best. omeki nyoso oyo okoka osala You have spent all you can spend. odepanse nyoso oyo ozalaki nango You have thought all you can think. okanisi ti makanisi na onyoso But ekauki there is a satanic altar that your name and your generation was put. pe eza ne tumbelo bisika kombo na yo na bashenasi kolanda yo esike tiama That even if you do what? ke ata omeki neni Unless you run to God, kaka ti ata soki okepa nzambe you build an altar of prayer for God, sorry mama ata soki osali ndeni ti okende pa ya nzambe otongie tumbelo you can never get out of that situation. otikala kobima na situation wana te Listen to me. Read for me. landanga batangela biso na This bible is a woman who was a human being like many of us. aza mama mutu lokola mwasi nyoso She was a human being like all of us, azalaki mutu lokola biso nyoso but subjected me azwami to a situation. na situation moko Azwami te, akomi moumbu ya situation aha, Merci, be azwami ekomi mwa. Being subjected is like you're in a situation but you have no choice. So come esclave, is it sclavage? Yes, situation moko boy. mama taina biso lisusu ekozala eza wana te. Luke chapter 8, verses 40 up to 48. Luc chapitre 8 verset 40 47 elobi boy tango Yesu azongi na ngambo ya lak bato mingi baye koyamba ye po bango nyonso bazalaki kozela ye bongo moto moko aye kombo na ye aye ye azalaki mokonzi ya ndako ya lisanga afukameli Yesu pe abondeli ye po akende na ndako na ye pamba te mwana na ye se moko ya mwasi alingaki kokufa azalaki na mbula penepene ya 12. Tango Yesu azalaki kokende kuna bato ebele babandi kosimba ye mwasi moko atelemaki wana azalaki na maladi ya kobima makila esali mbula 12. Abebisaki mbongo na ye nyonso epai ya minganga kasi ata moko te akokaki kobikisa ye aye na nsima ya Yesu pe asimbi ye na songe ya elamba na mbala moko makila etiki kotanga Zerana na tozeli wana. Tozongi na 43. Na moni ya lingare zana ndengele mbisi esika penza nazo beta sete. Verses 43 elobi boy. 43 elobi boy Among them there was a woman who had suffered from severe bleeding for 12 years. kati na bango mwasi moko oyo abelaki maladi banda 12 ya kotanga makila azalaki She had become a subject to her situation. akomaki moumbu ya likambo wana And she had spent all she had on doctors, but all in vain. pe adepasaki mbongo nyonso azalaki nango epai ya baminganga mbe nyonso ezalaki pamba Naekoloba na muto oyo te aza na mwa bashwa mususu. Nazoloba na muto oyo asuki. akomi na suka Nazoloba na muto oyo zo santiro suki. Soki nzambe abaraka sungi yo te. Oyebi te nini ya kosala yo nde na yeri lelo. Soki tozoloba ke muta suki. Soit soki nazolo utiliser langage wana. Omeki nyonso koki komeka na bomengo na ba relation na makoki na yo. Situation zo changer te. Yo nde nazolobela. Osuki. The Bible says bible elobi this woman, mama oyo she had ended. akomaki na suka I don't see anywhere in the Bible nazomona esika moko te kati ya biblia where they are talking about her husband. esika bazoloba obi batanga komba mobali na ye I don't see in the Bible namoni te na bible where they are talking about her children. esika bazotanga komba bana na ye Neither do I see in the Bible ata na bible namona where they are talking about her friend. esika bazobeta lisolo ya moninga na ye moko She was a woman azalaki mwasi who had ended. oyo akomaki na suka When someone comes to an end, soki mutu akomi na suka they become lonely. bakombaka bango moko Nobody wants to associate with them. mutu moko talingi apusana pembeni na bango
akomaki mowumbu. The only friend that she had Moninga malamu oyo azalaki nango was kaka. the situation Ezalaki nde likambu. that the enemy had put upon her. Oyo monguna abamba ye. So many people you hear, Batata ebele bozawa. many people you're following me. Bato ebele bozali olandanga. The only friend you have, Moninga oyo ka oza the nango. only compassion you have Mutu oyo akozala na yo is pembeni. the situation that Eza nde likambu. the enemy has made you succumb to. Oyo munguna asali yo okoma mawumu epa na yango. Friends have abandoned you. Baninga basundoli yo. Your husband has abandoned you. Mobali na o asundoli yo. Your children have forgotten you. Bana na yo moko babosani yo. It is only the situation that the enemy has put upon your life Eza kaka likambo o monguna abambi yo yango nde eza elongo na yo. I don't know whether I'm talking to people of that kind of here. Nayebite soki eza na bato awa nazolobela. I said I did not come for people who have other choices. Nalobi na ye pona bato baza na mwa ba option I mususu came te. to speak to people who Na ye- feel Na ye pona lobi na bato bazo miyoka. they are against the wall. Ke bakomi na 1000. They are saying if this church does not help me, Bazoloba ke soki eglise oyo esungi nga te. I don't know where I'm going to. Nayebite esika na okende. Nde bato mama azolobela bango wana. Soki bazali babeta ata maboko na mololo. Listen to me. Landanga isikoyo. This woman, Mama oyo. maybe she was married. Akozala zali na libala. This woman, Mamango. maybe she had given birth. Akozala se obe abota. This woman, Mamango. maybe she was also born by parents. Akozala yepe abota bana baboti moko boye. But we don't see anywhere Tozomona bangote na Bible. where those people are identified with her. Bato angoto moni teska ba identifie bango. We only see Eloko tozomona kaka. her Ye and her na situation. likambune ya makila. People Bato are with you bazana yo because you're okay. parce que ozana obien. Your husband Mobali na o is with you azana yo because you're beautiful. parce que oza bonzenga. Your wife Mwasi na o may be with you akozala na yo because you have something. parce que ozana mwa kantuku bianza. Your friends, Baninga na o don't even talk about those ones. kolobela kutu bango te. They're with you Bazana yo because you're okay. parce que yo oza bien. But when a situation comes, Mais soki silikambe kweli yo you can look left, right, and center. okotala likolo na se mopanzi partout. And you begin asking yourself, Okobi mituna. how did I even come in this world? Ngai nakoma na mokili wa ndenge nini? Was I born by a mother? Ngai nabotama na mama. Do I have an uncle? Naza na tata mwasi Do obi. I have an auntie? Naza na noko. Do I even have a friend? Eske ngai naza pe na baninga? Ozo Because the mituna. situation, Wane za situation? the only motive it comes for, the only motive it comes to do, Oyo santima ka likambo ka eyaka po esala. to stay with you, Po ekangama na yo. to chase everybody around you, Po ebenga na mutu nyoso nzinga zinga na o. so that you can be like this Po with yo this. okoma moumu epa na yange kangami na yo na nzoto boye. But I came under this anointing Mais na ina sene pakwa to o. separate you Pona separe yo. with every negative Na situation situation moko that négative. the enemy has put upon your Oyo life. monguna bamba yo. I said tonight, Nalobi poko ya there lelo. must be a spiritual Il separation. faut séparation spirituelle ezala. Tonight, Poko ya there lelo. must be a spiritual Il faut separation. séparation spirituelle ezala. Divorce is being done Divorce ezo salema. with your poverty. Na pauvreté na o. Divorce is being done Divorce ezo salema. with your Na sicknesses. maladie na o. Divorce is being done Okabwani esalemi. with your loneliness. Na kozala yo moko. Divorce is being done. Okabwani ezo salema. Betela Yesu maboko na molola bien. Listen to me, Landanga bien. Pastor Mate. Pasteur Martin. I wonder about this woman. Nakamwaka mama oyo. Was she married before? Est-ce que avant maladie koma azali mwasi ya libala? Did she have parents? Azana baboti. We don't see anything like that. Tozomona mutu moko te na Bible. The only friend we know, Moninga oka tozomona. the only helper we see, Mosungi oyo tozomona kaka. the only person next to her we see Mutu aza pembeni na yo toomona. was an ugly situation. Ezalaki nde likambo ya mabe pembeni na ye. The Bible says Bibili elobi. she had become
mowumbu She had succumbed. She had given up. alembaka kozala mowumbu She had given up to herself, to a situation. amipesi epai ya likambo na ye In other words, she had become hopeless. opie na ndenge mosusu akombaki moto oyo azangi elikya She had no hope. azalaki na elikya mosusu te The only friend she had moninga ka azalaki nango was the pain in her body. ezalaki paso ezali na nzoto na ye The only children she had mwana oyo azalaki nango was the smell out of her body. ezalaki solo ezoba ndo bima ye na nzoto The only next of kin she had tala mutu pembeni na yo azalaki nango was the shame. ezalaki nde soni oyo elata nzoto na ye mobimba I want to ask you tonight, nalingi nasenga ye lokomoko what shame natuna yo soni nini was what shame? What shame has the enemy put upon you? soni ya ndenge nini oyo monguna alatisa yo motuna So many people here, bato ebele bozawa they see a man dressed up in a pantalon. eza na tate okombona boye alati pantalo na ye bien Even as you're seated here, ka ndenge bofandi ata bofandi awa boye someone may think you even have a car outside. mutu akozala mpe libanda parke mutuka By the way you appear, na ndenge azomona na and parase na ye by the way you're supposed to be, na ndenge osengeli ozala by the age you have, na age oyo oza nango but the enemy, me monguna the altars of your family, bitumelo ya libota na bino have given you another appearance. bapesi yo aparasi mususu oyo esengeli ozala nde yango te balatisi yo mususu This woman mwasi oyo was a woman like other women. azali mwasi lokola bamama mususu If you looked her from a distance, soki otali ye na mosika you would look at a woman. okotala mwasi But when you come close, me soki opusani pembeni na ye that's when you would get to know nde bisika okoya koyeba the kind of woman she was. lolenge nini mwasi oyo aza okoya kokomprendre soki opusani The Bible says bibili elobi boye she had become helpless. akomaki mutu oyo azangi lisungi My Bible tells me bibilia nange elobi boye she had spent every penny. adepansa nyonso oyo azalaki nango mbongo Other women are asking for money to buy clothes. basi mosusu bazosenga mbongo mpo basomba bilamba ya bien Other women are asking for money to go to saloon. basi mosusu bazosenga mbongo epai mibali na bango bakenda basalo Other women are asking for money to go and shop for their pregnancies. basi mosusu bazosenga mbongo mpo bakende mpo babinganga kolandela bazemi na bango But as for this me woman, mpo na mama oyo the only penny she would get, mbongo oyo abanda kozwa she would go to the pharmacy. abanda kokende pa na pharmacie pa baminganga She was a subject azalaki mowumbu esclave of a situation. ya situation I want to ask anybody here, nalingi natuna ata mutu moko whether awa you're a child or you're mama or papa, whether you're a woman or a man, ozala mwana moke mokolo whether mama you're tata a youth, ozala elenge what has the enemy subjected you to? nini oyo monguna asali yo okoma mowumu epa na yango Listen to me. landanga isikoyo The Bible says bibilia elobi boye this woman, mama oyo for 12 good years, banda 12 she was being mocked. bantu babanda ochola ye They're asking her, bazotuna ye where did your husband go? yo mobali na wakenda wapi For dabo 12 good years, banda 12 they're asking her, bazotuna ye where are your children? yo bana obota baza For wapi 12 good years, banda 12 they're asking her, bazotuna ye what do you do? yo osala nini mpo okoma boye The only valuable thing she had eloka mutu yaka oyo azalaki nango was a situation in her ezali body. kaka likambo oyo ebambani na nzoto na ye That whenever they would even give her infra, ke chaque fois soki ata basungi ye na mwa mbongo the only thing that would come to her mind, eloko oyo ekoyela ye na mabanzo nazwi mbongo ya pharmacy. nake kosomba kisi She vraiment was a subject azalaki mowumbu to the situation. na situation wana Many of us, we are here. ebele na biso tozawa We are subjects toza bawumbu to loneliness. na kozala biso moko kozala moko Omesana osantiri ngai ata ngai natikali kaka ngomongo na sina mesana na ngai. You are a subject. oza mowumbu esclave Many people you're here. ebele batu You are bozawa a subject to rejection. boza ba esclave na rejet I hear so many women say, nazoyoka bato mosusu kutu balobaka out of so many disappointments, nsima ya badeception ebele me, I forgot all about men. ngai nabosana makambo etali
mibali You are a subject yo oza esclave to a situation. na situation wana. But tonight, Mais pokwa lelo if you believe my word, soki ondimeli maloba I nanga come under this na ye anointing nasene pakwa to oyo break that subjectiveness. pona buka kibowumbu wana Every kind of slavery kibowumbu ya ndenge nyonso that the enemy has put upon your life. monguna bambi na bombo ina yo It's not by might, eza pona makasi na it's ngate not by power, eza pona nguya but te by the Spirit of the living me God. na nguya ya nzamba bombo Tonight, divorce is being lelo done. bokabwani ezosalema Tonight, divorce is being nalobi done. bokabwani ezosalema lelo Tonight, divorce is being nalobi lelo done. bokabwani ezosalema Tonight, divorce is being nalobi done. bokabwani ezosalema ye Listen to me. landa ngai sikoyo And this woman mpe mamango had news. ayoki sango ya malamu She wasn't on the program. azalaki na manaka wana Jesus was coming from somewhere and going somewhere. yesu awuti place moko azoke kote He mosusu had not come for her. ayaka mpona ye te She wasn't on anywhere on the program. azalaki ata na manaka ya yesu te And she was not even worth. azalaki mpe azomerite te Kozana mutakoki kozaza na program te me amerite. Koza pe na oyo. Azana program te pe amerite pete. Yo nde nazoro bila lero. amen mama Ebite soki nazoro ba bazo comprendre makambo nazoro. She was not worth aza ameritaki te to come close. kopusa na pembeni Because by the Jews' laws, parce que na bibeka bayuda when a woman is in a period, soki mwasi aza na baperiode she's not supposed to come where people are. esengeli apusa na bisika bato baza te When they find you, soki bakuti ye the Jewish law says they should stone you to death. na mobeko ya bayuda balobi ke bakorapide ye But this woman mpe mamango said, I have followed laws alobi nalandi mibeko for a long time. banda ntango I molai have been in this church I pray from mpe nazalaki na eglize oyo for a nasambelaka long time. banda ntango molai I have done what I'm supposed to do for a nasali long nyonso time. esengeli nasala I'm going to break the law. nakobuka mobeko lelo amen mama The Bible says bible elobi boye this woman mamango breaks the Jewish law. abukaki mobeko ya bayuda She comes close. aye pembeni The Bible says she had covered herself. bible elobi azalaki ya kozipama She comes with a strategy. apusani na ndenge ya strategie She comes with a strategy. apusani na strategie Someone who is under subjection moto oyo aza na se ya kibowumbu of something ugly. ya eloko moko ya mabe Someone under subjection mama oyo aza na kibowumbu of satanic family altars. ya etumbelo sataniki ya libota She comes with a strategy. aye na ndenge moko ya strategie She said enough is enough. alobi trop c'est trop Because of that family altar, mpo na etumbelo ya libota wana my marriage has been broken. bala na nga ekufi Because my husband could not stay with me mpo anymore. na mobali na nga okoki kozala na nga lisusu te Because of that family mpo na altar, etumbelo ya libota wana I have not given birth at my ngai age. naboti te na age oyo naza na Enough is enough. trop c'est trop She comes with a decision. aye na décision Many people you had of 40 days. ekose Many people you have had of 40 days in bato this ebele church. boyoki 40 jours You tozotraverse said enough is enough. bolobi trop c'est trop The devil has given me lateness in my life. satani apesaki nga Retard na vie. apesaki nga retard na vie merci mama But 40 days, me na kati ya 40 jours no matter whether I have my church, ata soki naza na église na biso no matter whether I have my pastor, ezala oyo naza na paster na I'm biso going to break the laws nakobuka mibeko because I have delayed. parce que nawumeli You spirit of delay, yo molimo ya you kowumela have stuck with me for a long time. okangami na nga banda ntango molai You have tormented me for a long time. onyokoli nga banda ntango You molai have taken my family away. olongoli libota na nga You mosika have killed my financial status. opomi lolenge na nga You financiere have destroyed my name. opebisi nkombo na nga In these 40 na days, kati ya 40 I jours must go to Parlement il faut Select. nakende na In parlement these 40 na days, kati ya 40 I jours must do il something. faut nasala quelque chose I am like that woman. naza lokola mama The wana enemy has chased my friends mongunda That's just my friend. alongoli baninga na nga nyonso because of poverty. mpo na pauvreté I am that friend. naza moninga I wana am like that naza woman. lokola mama wana The enemy has killed my home mongunda abomi elika na nga because of my mpo na situation. situation na nga Enough is enough. trop c'est trop nani akobeta ata maboko na mololo soki azokomprendre Listen to me. landa ngai sikoyo
If this woman had not taken a step of faith, soki mama oyo azwaki litambe ya kondima te, because her faith began by breaking the law. parce que kondima ebandaki na kobuka mobeko. Na yuko batazoroba ngai pastor na nga soka moninga na ba camera kutu akobenga na ngai. Hey, pastor nga ndenge na za awa na ibite nengo lalaka. Hello? Hey, na ibite ba paso za nango. Okoki ko betela ngai lisolo me na ko sentir yango te lokola yo mukolo nango. Soki opportunité monani ke yaka kozana musali ya Nzambe na adresse avenue Chapatin numéro 1431 na limete kima pona bomo ina yo. Kima pona bomo ina yo. We have seen and we have seen the fruits of the enemy in your life. Enough is enough. Omoni bambuma ya bonguna na kati ya libota na yo, trop c'est trop. When you hear there is deliverance somewhere, there is fasting and seeking for God somewhere, Soki yo ki deliverance eza na chaîne moko koluka Nzambe quelque part, and the Spirit touches your heart to go, pe molimo na Nzambe touche na motema okende, do not resist. tala koboya te, Just go. kende kaka. We have not called you here Tobe- to eat your children. Tobengi yo awa te potolia bana nao. Neither have we called you here to drink the blood of human beings. Obie tobengi yo awa poto sangana tombe na makila We batu have te. called you here to come and we pray for you, Tobengi yo awa poto sambe na so pona that yo. you may get out of your pain. Po obi makati ya pasi nao. Listen to me. Landanga isikoyo. This woman, Mamango. my Bible tells me, Bible nangelo bi. she comes with a strategy. Aye na strategy. She breaks the law first. Abukina no mobeko. She comes slowly. Aye She malembe. said, people are very many. Alobi batu wazebele. I don't have an appointment with this man. Naza na rendezvous te na tata oyo. Even when I come close to him, Ata soki na pusani pembeni. my body is smelling. Nzoto nangezo lumba solo. The first report I will get from myself is my scent. Eloka liboso soni na kozwa izande ningi na zo sala solo. My scent will report me, Solo nanga oye kofunda nga. but I will just go. Me na okende kaka. This woman Mwasoyo. left her home Atika ndaku na ye. with a decision. Na decision. She says, no matter what happens on the way, Alobi ata na nzela dini okomera I nga. must go. Ifona kende. If I just get there, Soki na komika I hakuna. don't care whether people are many. Etalinga tata batu I wazebele. don't care who protocol or what. Etalinga te protokoli nini ya I uzala wana. have come from home. Na ye na uti ndaku. For 12 years, Banda 12. I have been feeling pain in my Na body. bando yo kapasi na zote. My home got broken. My marriage got broken because of this Libala pain. nange kufi bali raseke pona likamboyo. I have not given birth because of this Na pain. boti te pona pasoyo. I have been given a name, a bad name because of this pain. Bapesinga komba mabe pona likamboyo. But I'm leaving this home. Me nazotika ndako I oyo. hear this man. Na Some of them call him a witch. na yuka tatowe batu mzima benga kaye nganga And ndoki. they used to say Jesus is a witch. Baba nako loba peke Yesu Sara asanda. kotoye bandile rote. Eh. Babanda ko benga Yesu kazo sali na mirimu ya Jezebel. Belzebul. Belzebul. And this woman said, Pemwa so alobi. a lot has been spoken about me. Ebele elobami. What can I fear anymore? Nini yango nazobanga lisusu. And whatever they speak about me Penyo so babeta lisolo pona nga. is very true. Eza pe ya solo ba At woko my sake. age, I'm not married. Sorry. At my age, I'm not married. Na ash nanga ona bali na note. At my age, I don't have even someone to call a child. Na ash nanga nazata na mwana te. The enemy has subjected me to loneliness Monguna salinga mawumbu ya kozalanga moko. by giving me a bad order. Nazira kopesa nga sola mabe. What can I fear anymore? Na ubanga lisusu Even if nini. they say I've gone to a witch doctor, Soki balobi na kepa nganga. I've had it all. Na kende kaka. I will just go. Na okende kaka. Bongo soni eleki solo eza. Listen to me. Landanga ili susu. This woman Mamango gets the place. akomi nesika. The Bible says people are many Bible lobi batu bazebele. around Jesus. Nzinga zinga ya Yesu. Some of them were squeezing him. Bamususu bazo fina ye. Bazo But toshe she ye. had something special. Me asani loko moka bokeseni. Let me tell you, Tikana ibisa usikoyo. out of your subjection, Sima libanda ya kouta na kati. out of subjection, Kouta na kati ya kiboumbu nao. God can use that subjectiveness Nzamba ko itilize kiboumbu wana. for your miracle. Pona miracle nao. Soki yo comprendre beta mwa maboko.
God can use that loneliness nzambe akoutilize kozala na to lift you up. mpo atombola yo. God can use that failure nzambe akoutilize kokakema to wana connect you with important mpo people akonekte yo na bato ya motuya out of your subjection na kati ya kiboumbu to na your pain. pasi na o. God can lift you up. nzambe akotombola yo. Listen to me. landa ngai sikoyo. My Bible tells me bible nange elobi boye this woman said, I will not go back. mama oyo alobi na ozonga te I came with a na ye decision. na décision. I want to ask you tonight. nalingi natuna yo sikoyo This is one of the days of the 40 days. oyo eza moko na mikolo ya ba 40 Do you want it to pass like this? yo olingi oleka ka bongo Or you have come with a decision? obie oye na décision Because as each day comes in, parce que ndenge mokolo nyonso we elekaka are getting close to end. tozokende na suka But in the 40 days, me na kati ya 40 jours every day that you come here, mokolo nyonso oyo onyataka awa come determined right from your home yaka na décision uta na that ndako today, ke lelo every hand that is going to be put upon my life loboko nyonso bakotyanga na motu must change my history. ife bongola lisolo ya vi na ngai. Eh, tozo gêné, tozo compter. Tokomi siko na combien mikolo? Dixième, hein? Yoka makambo. Mikolo zo diminuer. Mais Satan a distraire yote. Chaque jour zoya na kati ya mikolo ya 40 havato koma na suka. Yaka na décision kerero. Ah, lobi simba kite melelo. Naringi tokende kosukisa 40 jours. Ozana kati ya bato bako témoigner. Tokende kosukisa 40 jours. Ozana kati ya bato 200 nzamba yebisanga. Ke bako témoigner biloko ya minene. Listen to me. landa ngai This woman mwasi oyo came with a strategy. ayaki na stratégie Said, if I tell them, alobi soki nalobi na bango they will chase me. baobenga na ngai If I tell them, soki nayebisi bango I'll attract their attention. bato nyonso bakotyanga ka They will hear my smell. bakoyoka solo na ngai These are things of really telling. These are not things of telling people. mpe eza makambo bongo babeta yango I am the owner of the ngai situation. nde kolo likambo I don't have to ask for a permission nakosenga ata permission te from my neighbor, alo vaze from my papa, my mama. ute pa mama papa I te am the owner. ngai nde kolo likambo Yonde mukoro likambo. Tata, oza na mwaso lingaka ye mingi. Soka zana likambo, yende mukoro nini? Yo pe, soko zana likambo, toza na mwasi, yonde mukoro nini? Oza surprise te soki mwasara mukina tongo atiki. Ndoko comprendre yonde mukoro nini? Limboro mwana makambo ya ba groupe biso yona nani? masanga Atozana bandeko 10. Komanza batia bina kriya bino kaka riboke bino kaka bumbino nyoso boy. Mutu na vina ye. Zamba zaraki na makoki ya kosara bino bozare sika moko na nzoto moko, mutu moko. Comme ça bino nyoso bozare sika moko me asiye ko séparer bino ke mutu na mutu. Soko resite za ya yo. Soko za neshege za ya yo. Soko za na malade na nzoto na papa eza ya yo. Mama na ya komemera yo te, tata komemera yo te, eza ya yo. Ata baringi mamemera yo, eza impossible. Il faut yo moko sala nini? Ome mapasi na na nzoto na. Yango na soki bamone umeri bakimaka yo. Baba mona kakuna erike eza lisusu te. Bane yaya na ngayo potiki ngai. Mama, zera nano nazala zano na kobenga yo zera pero. Meka kobenga lisusu o alinga senga ngambongo ya pharmacie. Alinga senga mbongo ya Monivar. Onderenga na tinda ya kabanda ko bota. Bana nzamba pesi lokola dipambo le komi malédiction. Vina yo eza ya yo bakosa yo te. Mwasa robina kobuka mibeko. Basi bakotaka te esika ya bati mibali baza soit batere baza soki baza na ba règle. Mais comme paso eza ya ngai na koyokela mutu te na lembi. Oye koyesala nini ye? Famille boy.
famille est boy, famille est boy, famille est boy, famille est boy yaya. Ero kokufa bazo chimura di buru wana bakochia pena ya famille famille sari ni boy na makambo ya nzambe kokotisa ka famille te yaya so kokoti famille koma réseau ya réussite na makambo ya nzambe ozomira kile mabepe na famille na yo wana famille sari boy soki mwasa robaka na mibeko ya ba Israelites the Jews ya Bayuda il faut mwasa kota kuna te alingaka pora peto linga to yeba yete alingaka kufa kaka bakundi lokola mbwa sa histoire mais alobinga na kokufa lokola mbwa te na kotika histoire simu biso tozotanga ye kondi makate okufa lokola il faut tika histoire na famille na ye mwasa robinini asali na stratégie bango bazana ruyenge ye wana l'homme de Dieu l'homme de tikotak distraction makerere uta na mitema te omani tozana ba Kristo msusu bazana église me balanda kaka ruyenge kaka tokende totala ndenga usali na kosakora lero tokende totala ndenge milimo ekotika bati yakatokende otara yakokende otara nde makerere bato bazalaki nzinga ya Yesu bazosara ye wana eme mutu moko azalaki na kati ya makerere wana te alibobeta bekare na bino mengana ina décision na kati ya makerere na bango ye azoya na stratégie ko buka mibego na pratique abuka ngo kaka na konima te me abuka ngo na pratique ayeko sare eloko esengera ke sare mate na kati ya désordre na bango tika banguna na yo bakoma na désordre bakende ko situka boy aussi comme les États-Unis bakende kosituka boy osi semi ya mapasa bakende kosituka boy osi musara na presidence Bible zoro banini bangwa ye wana l'homme de Dieu tikotaka église kase inde bandi mutu moko alobi nzambe merci poso ki batia ka désordre te naninga kinareka te na sambeli pona yo banguna na yo bakoma na distraction ere bakokende korangwa na msala distraction bakende komere retrouver na tumbero satanique bakanga yo osio kimana yo wana Bible zoro banini na kati ya distraction mutakokaki kutu koyoka solo mabe azate kasi baza ye wana omena mitunaka makere wana babana ko beta pembeni ya Yesu koma bazwate oyo ya makambo ya mabe ndazwaki ayaka neloko babengi décision ko uta na ndako mutu moko ta te ya parti ya ndako alobi trop c'est trop situation nanga yoyo eza matea ya kokoka na kozela teke batanga babenda nga bafotela nga transport babondela nga vie oyo nazo vivre yango moko ezote yanga naza na besoin mutu te disciple no nga moko nasala nini ye etikana tuna yo omiyebi koleka disciple pasteur camarade comment ozera ke babondera yakatokende ye kuna baraka sara ka miracle yo moko bubora wana ezote yote yo moko malade wana kute banda na batantine sirisi bango ezote yo evangile ya kokokate yo moko nengo mono zokende après 2 ans na vitesse so satana zo memera yo omona teke yo moko zana bezo kutute babondera yo soko yo ki lobiko eza quelque part kanga matoi boy kamata nzero sala nini ye Bible zoro bake mwasi na kati ya distraction na bango aberera Yesu te abanga asenga nzera te pa ya ba disciple soit ba sécurité abanga
Alobi oyo eza na kati nanga. Nauti nango kuti na ndako. Yango nde na koutilize. Eloko kaka na koutilize bakoki komona eza kaka misapi nanga mibale. Na simba kaka, na sala point de contact. Amen. Alobi soki na simbi kaka boy. Nana bezo na bendela mbana ye mubimba te. Nana bezo ke achienga maboko te. Deja na ye na richesse na nga na kati na ngai. Ah, habite. Oye ko biksa yo. Ifo yo moko yaka nango. Biso to komona oyo eza na kati na yo nde to baksi likambo msusu likoro. Mais soko za neroko te na kati na yo. Ata to ningisi, ata to kweisi, ata rien. Oye ko biksa yo. Ifo yo moko. Oya nango. Omwe biksa oyo to teremi liboso na isote sari wapi? Eke isi makuna. Nina zoroba. Zwa decision. Bazo ubenga kamaradi na yo, bayaka na nzere ya dipambo nzamba se apesa yo. Mere kimi yo. Bangwa wana kupe bazaro kola simanda ku bazotara. Eye nante. Eye nante. So amoni kamaradi eko tika na mutu kwa amona neye ndoko mona mutu moka baniko benga. Halo ya ndenge nini kuna bayibisinga komi mpao pa moni mwa mutu kamoko ya kamaradi eko tika yo wana. Soko yebisi eke ezaka kamwa viena nga yeko tika nga koyoka luka peri lisusu pas na yo eza ya yo po yekola ko luka nzambe lokola yo pasteur atindika yo te aforce yo te o disciple te yo moko décision ezala ya yo tara na bato bamadaki kolanda Yesu bato baloka mwana mwasi wana bazalaki na kati wana na riyenge oyo ezala kosalema ye wana mokonzi ya bakonzi tout ça peut-être na mutu aloka mwana mwasi akoma na situation ya mabe ya ndenge wana azalaki na kati me mwasi alobi bozala te nga na osala eloko moko bino bokokoka kosala te bino bozozela baanonse présence na bino na kati na biso tomoni meme pasteur abantu tomoni meme yaka nani komona nani PDG ya société nani ye pe aza awa église bandi ka po PDG za jamais on masalobi nazare lokote nazare loko ngana kosale loko naba oyo bayebani bakotanga kombona ayeko simba quelque part yesa situkaro binano ya simbinga por yenge zarake bere distraction zarake bere banzembo ya kokumisa ngai zarake bere me bere na kati ya mingonga banzembe wana luyenge zarake ndeme me kozana mutu moko asari eloko era asari ya wana santiri nguye tikinga na linkondi mana yoko utiliser esara Yesu nesika vandi aningana nana simbingai yoyo mwasi nana simbingai mubali nana simbingai angeru nana simbi po asimbinga roboko ya simbisingai bato nyoso basimbinga pe bafininga me na sentir roboko na ye malgré zalaki mwa muke boy eningisi kuyeza na kati na ngai soki nguye anzambe ningani oya ningisi yanga kokikotika na olenge mokote nalingi na 40 jours oyo avato siri sango atato tikana na 28 jours décider que mikoro nyonso bakoroba nazara na église nakozala pe nakozala kava il faut mongongo na ngai eyoka na liboso na nzambe mongongo na ngai ezala mongongo kobenda biloko banguna ya famille batiana orteil na bangomba ke tosimbaka te
ebimisa yango kuna soki eza bozwi ebima kuna soki eza libala ebima kuna mungongo na ngai oyo ekoyokana ate eza mokuse ata naza na mbango te ata naza te. Biblobi erasimbi nguye tiki Yesu nalingo utilize mungongo na yo pokwa elelo eza makambo akoganga te me uta na kati na yo mutakoki koganga me aza na kondima te nalingo bondela Nzambe na lusambo tozokende kokota va papa ya awa tobelela Nzambe mungongo na yo wana ezala lokola loboko misapi ya mwana mwasi wana oyo abongaki te azala na kati ya bato ekende ko bouger nguya esika Nzambe aza asentir ke Sara abengi ngai soki nana abengi ngai onode telema na makolo na yo. Yes atuni nano oyo asimbi ngai bayekole balobi me bato bazebele l'église boy bato bayebele me Nzambe azoluka mungongo ya mutu moko mungongo ya bato mibale tobra maboko na likoro loba Yawe na ye koluka yo na lemi mbiko zala mowumbu ya makambo ya mabe bakomisi nga mowumbu ya kozanga mabota ya kozanga libala ya kozanga mbongo ya koboyama Yawe na ye lokola mwana mwasi wana azalaki na kombo te abongaki pete me era yene eloko babengi kondima asimbi yo kaka na misapi mibale naza na ebele te papa na ngai eloko naza nango ya makasi eza kondima na ngai tika era na kotombola yango natomboli mungongo na beleli yo esika ovandi Nzambe yokelanga mawa yokelanga mawa ale banda kosambela banda kosambela banda kosambela banda kobelela ye banda kobelela ye banda kobelela ye yebisa ye Yesu mwana Nazareti yokelanga mawa mwana ya Dawide change soni na ngai buka bitumbelo satanike esika bachia ngai nabima nayoka yo nengo zoloba nayoka yo nengo zosambela na pokwa lelo ozoyebisa Nzambe mugisha nyose mema sonyi na vinanga ndenge na telemi na kondima nanga na pokwa lelo eloko nyonso balatisa ngai emema sonyi lokoya ya mwana mwasi oyo nazolongola ngo na 40 jours oyo na pokwa lelo ezala pauvreté nde emema sonyi na kati ya vi na ngai na kombo na Yesu ndenge nazotelema na kondima nanga na pokwa lelo nazolongola ngo o nyonso balatisa ngai ezala chômage nde emema sonyi na vi na ngai solo mabe balatisa yo ezala kozanga yango nde mema solo mabe eloko nyonso mema sonyi na vi na yo ozolobela ngo na pokwa lelo ozoyebisa Nzambe mugisha na ye koluka na pokwa lelo na ye na kondima na nga lokola mwasi oyo ndenge bato basekaka ngai nayebi naza moto akozanga bapesanga kombo sonyi oyo ememaka kolela oyo ememaka mawa na vi na yo ozolobela situation na pokwa lelo zolongwa na vi na ngai sonyi nyonso mongo na latisa yo kouta na bitumbelo na banga bondoki bisika basala bondoki puka yo souffrir puka ba situation difficile komela yo puka yango mema sonyi na kata vi na yo otambola ka motu na se ozolobela ngo na pokwa lelo ozoyebisa Nzambe baraka soko zalaki na makoki ya kosalela mwana mwasi oyo ya perte du sang pendant 12 ans kapena ya bi situation na ngete umeli ate sali kombe d'années koleka même ya mama oyo na yebi koza na makoki oyokela ngamawa na yebi na makoki oyebi oza na makoki ya kobikisa ngai oza na makoki ya kochange situation na ngai oza na makoki ya kobanda liso na sika oza na makoki ya kochange lisolo na ngai histoire na ngai ngai mutu baseka nga mutu nakelela babenga yo kufa lobi babenga yo yaya kanje babenga yo mera bilagi yebisa Nzambe mugisha soko zalaki capable ya kochange situation ya mama oyo ya perte du sang pendant 12 ans ya ngale kambo papa ata
ata yango ewumeli ata esali combien d'années initié que moi je sais le Dieu de mon père Baraka tu es plus grand que mon problème likambo na nga eza monene te koleka yo nzamba mugisha likambo na nga eza monene te yawe nayebe te yo telemaka ntango yo telemaka okoti likambo na nga po te nopesa solution po te nazwa solution na pokwa lelo yango napeleli yo tika sonyi na nga esila Another. yes Waka va 3 fois. Bien aimé na ringto zala sirie. Mutu nyonso ndenge oza awa koza na eloko satana bandoki basala yo zala esclave nango. Kosakana te soki tokomi na ba priere ya boy. Na lingi obana kosamba priere tokosala. Banda ko buka mibeko nyonso chiama likolo na yo ke ozala ke esclave eloko wana mabe soki bubola. Soki maladi yo ndo yebi tala kotoyo botika bato bazo tala kotoyo amen amen eh tobona maboko na likolo roba yawe na lembi bachanga na ebitumbelo ke nazara ndenge naza famina nga toza ndenge toza po bitumbelo moke tongama baya kochia biso kuna tokoma esclave ya situation oyo me yawe lokola mwana mwasi ya makila aboye esclavage wana nga pe na ye pokwa lela na aboye esclavage oyo banda kobeta maboko za boya tambola boya tambola banda kobuka banda kodéclarer esclavagisme à pauvreté ozobo yango ya chômage ozotelemelango ya malade ozotelemelango ozoloba situation nyonso oye changai na kati esclavagisme ndenge nazotelemelango ndenge nazoboya balimitation na kati ya famille nazobukango basituation nyonso persistant oye telema na kati ya famille nanga oye telemi na famille oye telemi liboso vi nanga yango nde komisanga esclave na comme esclave à bakis, na comme esclave à malade, na comme esclavagisme, na kati ya pauvreté, ozo bukango, ozo telemelango, ozo loba, trop c'est trop, par le nom puissant de Seigneur Jésus, Yahweh na telemi na pokwa lelo, na yeko buka, nazo buka ba situation wana, nazo telemela, celibat, nazo telemelango, nazo telemela pauvreté, nazo telemela chemin, nazo telemela malade, nazo telemela ba limite, bisika ba loba, yoko voyager te, yoko bongate, yoko lekate, yoko salate, ozo bukango, banda ko buka, ba interdit nyonso batali mosavi na yo, ozo lobela ngona pokwa lelo, au nom puissant de Seigneur Jésus, na yoko bukango, nazo telemela, ba situation nyonso, o batanga na kati nango, lobela ngoyo noyo biango benebe, eza la blocage de telema, ozo buka ba blocage, ozo buka ba limitation, ozo bukango, bisika nyonso yango uta, na kata bitumbelo wana bisika bakanga bino bisika bakomisa esclave ozolobe la situation wana oyo linga kata yo bima na kati nango basinga nyonso bakanga yo po yo lekate po yo bima te ozokata basinga wana na pokwa lelo ozokata ngo ozoloba nazo bima na kati esclavagisme ya pauvreté nazo bima na kati esclavagisme ya celibat nazo bima na kati esclavagisme ya chômage lobela maladi wana oye nyokola kayo chaque année bakisi yo koma moninga pharmacien ozolobela ngo nazo bima na kati bomba ba pharmacien na pokwa lelo na kombo na Yesu na 40 jours séparation totale ezo salema nazo bima na kata bombu na bino nazo bima na kata bombu na bino bochanga na kata bombu ya pauvreté lelo nazo bima lomela situation wana bien-aimé nyonso batao na kati nango ozolobela ngo na pokwa lelo par le nom de Jésus lelo nazo bima longwa na kotika la jamais cause la lisusu esclave na bino bomesana ko manipule ngai bomesana ko contrôler ngai na bitumbelo na bino na bitarata na bino na baloji na bino bokontola ke toile na ngai bokontola ka destiny na ngai bokomisa ngai esclave na bino bosalaka na ngai obino bolingi kobanda butalelo na sobele na moto na nzambe ezo panda bitumbelo na bino
bitumbelo epanzana bitalata na bino ezopanzana baloge na bino ezopanzana bisika nyonso bokontolaka vi na ngai eloko nyonso bozwa lokola point de contact mpo bomanipule ngai boutilize ngai na bondoki na bino na bonganga na bino bisika bomemango bisika bokenda nango na pokwa lelo nazobelela moto na nzambe kuna na bitumbelo na bondoki ezala moto luna ngai nde bokontrole yango epela moto bisika bochango elamba bomema na ndako ya nganga mbongo na pesa yo okenda kokangango okomisanga esclave ya pauvreté lelo nazolibere moto na nzambe bisika nyonso botya yango emanda kopela par le feu de vora nazobelela moto epela nazobelela moto na nzambe banda kopela na bitumbelo na bino bisika bokanganga bisika bokomisanga esclave na bino bisika bozodeklare bisika bokontrolaka nga butu mo bitumbelo wana na maboko nazobeta ndenge nazolibere fe ebanda kopanzana esika na moto bien-aimé bitumbelo epanzana afin que tu sois libre ozala libéré na kati ya situation wana ozala libéré na kati ya pauvreté ozala libéré na kati ya chômage na kati ya limitation na kati ya stabilité na kati ya célibat panda bitumbelo na bango esika na moto panza yango bien-aimé ozo libéré fait ozoloba trop c'est trop désormais na 40 jours na kotikala jamais esclave na bino na kotikala jamais esclave na bino na kotikala jamais esclave na bino. La Bible déclare les enfants d'Israël, lorsqu'ils sortaient de l'Égypte, l'Éternel Dieu leur dit, vous ne verrez plus jamais les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui. Des mots ont déclaré, et si j'ai non soit tellement, non se battal au cause de l'esclave Nabango, il y a mis tellement ça le col à Pharaon, il y a tellement le col l'homme, au sol de 40 jours, yo j'ai oyo tellement le col à Égyptien, yo tellement le col à Pharaon, aux Okoya, afin que nous allons libre. Le lot faut quoi afin que nous allons libérer. Il faut quoi pour que nous allons libérer. Na yo kamaboko na yo. Ozo pa isaye. Ye ena telema. Ye na kangayo. Oza l'esclave na ye. Le lot mutuwana. Oyeba yete. Azala na famille. Azala na musala. Another. Yes. Dobra maboko na idikolo. Baba Yahweh. Nazokima. Kashonyoso satanique. Bisika batia kombo nanga. Batia bana nanga. Batia avenir nanga. Nazokima kashowana. Banda siko kopeta maboko zokima. Sara jisto zokima. Yes. Sara jisto zokima. Bima. Sara jisto zokima. Buka bapato wana. Buka. Lusura kima. Buka mo. Lusura kima. Buka mo. Baluka ya mamona yote. Buka. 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 Bisika nyosa bakanga. Étoile na yo. Bisika bakangi finance. Bakangi libala. Lelo so bima. Buka bikuke wana. Buka baporte wana. Bisika bakanga yo. Yo lekate. Omona nzelate. Namono nengo zokima. Namono nengo zo panzola. Namono nengo zo pasola bikuke wane fongwama. Ba prison satanique. Eza na samai. Ne bisika bakanga yo. Eza na ba cimetière. Eza na samba. Na nzunga famille. Na kata molangi. Na sambetu. Nengo zokima. Panzola ngo. Panza prison wana. Fongola bikuke wana. Efongwama lelo. Lelo zo bima. Kotika loko mokote beneme. Bimana libala na yo. Bimana finance na yo. Bimana elevation na yo. Bimana promotion na yo. Bimana bagrandi na yo. Bimana bambongo na yo. Bimana bavoyage na yo. Bimana ministère na yo. Nyose ya yo kangama. Ozokota na kana bango. Bisika bakunda. Bisika bamema. Landa bango. Botola bango. Récupérer ya yo. Buka bikuke wana. Buka ba prison wana. Ba prison visible. O bakangi ya yo. Ozo libere fe. Ozo libere moto na nzambe pela. Na ba prison na bango. Bisika bakange tol na yo. Bisika bakanga libala. Balobi yo balakate. Balobi yo voyage kate. Balobi yo kosima bango te. Ozo musala te. Balobi yo tanga. Me musala ko salate. Balobi so musala.
bakanga promotion landa bango botola ya yo bien-aimé botola bana na yo botola elevation na yo botola promotion na yo landa bango fongola bikuke ozo panza ba prison banguna isika nyonso bakanga ya yo eza na samai epe la moto eza na samba epe la moto na salibanga epe la moto libere fire libere moto bikuke wana ba prison wana bisika bakanga ya yo ozo kotela bango ozo récupérer ya yo bien-aimé panza buka bikuke wana etala ba porta mabende ozo kota kuna par le feu de vos rangs ozo panzango panza bikuke na bango bisika nyonso bakunde ya yo kota na samai landa bango kota na zamba eza na village oye bango te ozo landa kuna ozo déclarer bisika nyonso bakanga yanga moto pela libere feu etala ye mutakanga ozo landa ye lelo tika yo lelo batika landa bango panza bikuke panza ba prison panza bandoki ba prison banganga ya bokiltiste onyoso bakangi ya yo ya bana na yo ya famille na yo musano bakangi promotion bakangi landa bien-aimé panza ba prison fongola yango ya yo pima banda kobotola landa bango botola bango lelo basanza ya yo ezala bamela azala nguma nde moto amela finance na yo ozoyebisa ye j'ordonne maintenant par la puissance du Saint-Esprit yo nguma sanza azosanza ya yo asanza libala asanza misala asanza bavoyage asanza promotion asanza ministère landa ye ezala bamela ya komela par le feu de Bora nde ozolibere moto lelo azosanza oya simba ya yo oya kanga ya yo lelo libéré ba prise pandana par le feu de Bora panza ba porte wana panza yango eza na sama ibisika nyonso baza dekozo libéré moto na nabe na village na bino bisika bakanga etwalo wana bisika bakanga famille mobimba ozoloba lelo eza na kata mpungu ozoloba lelo na kata konya famille kana zopima lelo nazopima na nzungu famille na bisika nyonso bokanga etwale bokontrola ka famille nanga ekontrola ka bato nyonso bakotaka na lopango wana par le feu de Bora lelo nazolibere moto na nzambe bitumbelo na bino baprison na bino epanza na lelo panza yango lelo bima lelo zopima kotikolo kote bien-aimé kundola ngoza na samai banda kobimisa ya yo bimisa bamituka na yo bimisa mapango na yo banda kobimisa libala na yo bimisa elevation bimisa bambongo na yo oya simba oya kanga oya botola ozolanda ye na moto na nzambe ozolibere fire ozolibere moto lobela ye bisiko simba lelo moto pelela bango lelo basika kolemba ka bien-aimé trop c'est trop pendant 40 jours il faut sa décision soit tu bango soit tu yo elongo na nzamba baraka soka salela la femme de perte du sang pendant 12 ans na 40 jours na persévérance na yo na moto to libéré bazotika yo ozala libéré ozala libre botola ya yo bien-aimé banda ko récupérer bisika nyonso bakunda bisika nyonso bamema moto pela kuna moto pela na cimetière moto pela na nzungu mondoki epela lelo bazika na moto libere moto na nzambe bisika basanganaka bakenda kokutana na bitumbelo na bango baevokaka nkombo na yo bamema bafoto na yo bameme lamba bakontrolaka yo ozoloba moto pela kuna
moto pela kuna ba prison satanique le lobima ozobima par le feu de Boga ozobima par le feu de Boga ozobima par le feu de Boga ozobele la moto na tambe epela na kana bango bible zoloba bakoyanzela moko bakozonganzela sambo baonyoso basanganela kayo bakobasala kama kita ezana buto ezana moi na 2021 oyo. Pendant ces 40 jours, au solo va makita nabino, dengazo libere moto na tabe, bisika bo pande la kakombo na ngai, bisika bo pande le twan na ngai, bo panda na moto, ye muta konto la kayo, nakata nzumbu wana, ye ne muta chayo, nakata bondoki wana, lelo, moto pela kuna, ba panda makita na bango, panda bagenyo na bango, mamona yote, moto zopela, panda bagenyo na bango. Panta barenyona bango, panta bango, ba panta na lelo, par le feu de Boga, nakata ba cimetière wana, bisika ba kutanaka, lelo, epela, moto pela kuna, bazika na moto, ba mona olisute, o comme intouchable, o comme invisible, na lingina yoka yo, o zoloba, nzamba mogisha, oloba kila makomina yo, ba oya yo, osala kabango, bakoma likonza moto, komanda lelo, pendant ces 40 jours, nzamba mogisha komisa yo, likonza moto, banguna bamona yote, bayana butu, bayana moi, bamona moto na tambe, ezopela likolo na yo, bamona le feu de Boga, ezopela likolo na yo, ozoyebisa nzamba bomoy, ozoyebisa nzamba baraka, yawe komisanga, likonza moto, na pela na moto, na comme intouchable, na comme invisible, na kabanguna na ngai, bana na ngaba comme invisible, musala na ye comme invisible, finance na ye comme intouchable, bayana butu, bayana moi, azala occultiste, azala marabout, azala nganga, azala ndoke, bisika bakoluka yo, bamona yo te, pete moto na nzambe, ezopela likolo na yo, moto na nzambe, ezopela na ndako na yo, pelisa moto na nzambe, na musala na yo, pelisa moto na nzambe, na commerce na yo, pelisa moto na nzambe, na libala na yo, pelisa moto na nzambe, na ba business na yo, pelisa moto na nzambe, na kata ndako na yo, mango na nzambe, epela moto na nzambe, epela o comme intouchable, bamona ote benebe, bamona ote Yahweh, wewe bamona ngate, moto na nzambe, bilamba na ngai, sapato na ngai, nyosho ya ngai, epela moto. Yes. Wakafa 3 fois. Bibetela maboko sambeli bien. Omoni, jeune eza combat spirituel. Soko jeune osambeli te boy. Kozana eloko ezanga kamwandambo. Amen amen. Soki tozoloba ke na 40 jours tobandi ko ya chaque jour eza pona biloko ya boy. Amen amen. Ko jeune osambeli rusamba makasi te boy ekozala antuko rexi journée ya pamba. Ni betela maboko pona rusamba. Vanda na se. Samba pambola yo. Tombola luboko na ya mobile. Roba banguna na ngai. Basala ngai esclave. Ya ba situation zonazoleka na kati. Na pokwa ya lelo. Nazobuka mibeko wana. Na olimu abino. Na yeba yo. Na yeba yo te. Na ye mabe pona yo. Il faut botika nga na kende. Au nom de Jésus. Kozana eloko moko nzamba alobeli nga na Sara. Zama robina nga na sambela pona papier mshwaro na pesa yo. Kobeta sentete. Okozwa papier mshwaro ke yo tia ngo na se ya kusena yo. Amen amen. Omoni kozana biloko msusu. Tara kotoyo. Kozana ba etape msusu na ba komba msusu tozo bunda me toyebi te tozo bunda na nani. Amen amen. 40 jours oyo, il faut yeba nani abundisaka destiné na yo soit na bino na famille.
bakozala bazebele me kozana mutu moko aza leader na bango. Ifo nzamba kata ye mutu po ete baninga balemba. Papier mshwari nazokende kopesa yo. Okosara prière ya 30 minutes avolala. Amen amen eh. Ochi yango na se akuse na yo. Zonga a olobo kopesa nga rezo. Okomona oya za sima. Sima pass na yo. Soki eza musara okomona oyo nana zo antufe. Ozwa kambongo mesoko zwi yango il faut kake kwera na kati ya ba problème moko boy. Il faut yeba source. Tozana chance que tozana na mikoro. Amen amen eh. Siko na mikoro etikali okoyeba zo bunda na nani. Pesa ngaba papier mshwari wana. Loba Yahweh. Na yeba munguna nanga. Misusu nazolia na bango. Na kabela ka bango. Na robela ka bango bolamu. Me bango nde bazokitsa ngai. Nzamba prophète Baraka. Na onction prophète. Ena kokende na mshwari oyo. Revere oyo azasima pasi nanga. Nzambe na kombo na Yesu. Nzambe prophète Baraka Mugisha, Nzambe abirembo pe abikamwa. Tozana kati ya 40 jours ya nzala. Nzambe robina biso ke ba comme ça biso esclave ya ba situation tozo vivre. Mais kolo opesi biso exemplaire ya mwana mwasi ya makila 12 ndengo kangola ye ke oko kangola biso. Mais robina ngana shel wana ke na pesa batoyo onction. Oye ko revere banguna na bango. Pwete baye bakosare kengeri na bango. Kolo, muto nyosa kuzwa papier mshwari wazongsa ngolobi. Revere mutu nyosa za sima pass na ye. Mutu nyosa simbi bakoni ya makasi ya betumbero sataniki ya vina ye. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Bwaka fa trofa kotoyo. Bwaka lisusu eh? Bwaka yanko.